biso toza banani Noele nani abotami ye ya solo batata bamama toza kocelebre la seconde venue ya Christ papa Diangenda Kuntima oyo kutu papa Roma amonaki ayaki le 2 mai po bakutana ye pe alobi ete kolo Yesu azali moto moyindo yango wana tobengisi bino banso boya to célébrer la seconde venue ya Christ papa Diangenda Kuntima tokutana na komina Bumbu na veni Mayulu numéro 84 na ngonga ya 9h30 mais liboso tokosala carnaval pona papa Diangenda Kuntima biso nyonso ya mukolo wana toya kokumisa mobikisi ya 4e génération Christ et mwana nzambe esi abotami yozo boya ye ozomela ozolia omati bapepe okomi mutu likolo ya papa Diangenda mais yo kimbangiste oboyi papa Diangenda azalaki na raison yango alobaki ba vrai kimbangiste bazali libanda Noele Bonjour collègue. Bonjour, vous allez bien? Oui, ça va. Je viens de chez mon ami Malodi. Nous étions en train de suivre une émission. Vous êtes Kimbangiste, non? Oui, je suis Kimbangiste. Je viens de suivre une émission présentée par Papa Nzouzi. Vous connaissez Papa Nzouzi? Il parlait de la seconde venue de Christ. Papa Nzouzi de EJCSK, le Dianguélisme. Vous le connaissez certainement. Donc, vous passez votre temps à suivre un aventurier. Mais vous savez ce que Papa Nzouzi a dit, c'est intéressant. Il a parlé de la seconde venue de Christ. Au moins, il a parlé de Papa Dialungana. Non. Il a parlé de qui? Papa Nzouzi a dit que la seconde venue de Christ, c'est Papa Diangenda. Et il a donné des preuves qui attestent que c'est Papa Diangenda. Comme quoi? Papa Nzouzi a dit par exemple, entre autres, le Christ, lors de sa mort, on lui a lancé des pierres. Papa Diangenda aussi, le jour de sa mort, on a lancé des pierres sur son cadavre. Le Christ avait multiplié du pain et du poisson et a donné à la foule pour manger. Papa Diangenda aussi, après une longue journée avec les artistes de Koriki, a multiplié les choupangs avec quelques poissons et tous les artistes ont mangé. Le Christ était mort avec 2 voleurs. Papa Diangenda est revenu avec 2 voleurs qui sont Papa Kisolokele et Papa Dialungana. Non, arrêtez un peu. Papa Kisolokele, Papa Dialungana n'ont jamais été des voleurs. N'ont jamais été des voleurs. Là, vraiment, ça prouve qu'ils mentent. D'ailleurs, concernant la seconde venue du Christ, bon, vous devez juste comprendre que le Christ est déjà revenu sous un nom nouveau, Dialungana, qui veut dire accomplissement. Il est revenu à la Nouvelle Jérusalem située au centre de l'Afrique, où se trouve le symbole du royaume de Dieu, donc les cadavres de Papa Simon Kimba, qui n'a jamais connu de décomposition. Ah, mais vous voyez. Attendez, c'est pas fini. Parce qu'il y a même des versets bibliques qui prouvent que c'est le Papa Dialungana qui est le véritable Christ. Par exemple, si vous lisez dans le livre d'Apocalypse, chapitre 3, verset 11 à 12, vous allez comprendre d'ailleurs même pourquoi il s'est appelé Fumamba. Si vous lisez ce passage, vous allez comprendre pourquoi il s'est appelé Fumamba. Parce qu'il fut le gardien du temple. Voilà. Moi, je ne suis même pas kimbangiste, mais c'est que vous venez de dire. Qui garde une maison, n'est-ce pas la maman? Voilà pourquoi Papa Dialungana a porté le pan. Parce qu'il devait garder. Mais même le voilà Lulendo ne pouvait pas être chez lui. Le voilà Lulendo était chez Papa Diangenda. Parce que c'était lui le Christ. En tout cas, moi je vous conseille de suivre l'émission, maman. Suivez l'émission. Parce que vous êtes kimbangiste. Moi je ne le suis pas. Moi je viens seulement de suivre. Non, en tout cas, Papa Diangenda n'a jamais été Christ et il ne sera jamais Christ. C'était lui. D'ailleurs, vous n'êtes même pas kimbangiste. Pourquoi d'abord vous Oh. parlez de ça? Est-ce que moi je ne peux pas parler parce que je suis pas kimbangiste? Non, non, mais moi j'ai suivi l'émission. Non, écoutez, comme vous n'êtes pas kimbangiste, ne parlez pas de ça. Ça ne vous concerne pas. Mais j'ai suivi l'émission, je t'ai donné l'information. De vos églises de réveil là. Non, je t'ai donné l'information. Parlez des églises de réveil, Maman, ne parlez pas des églises kimbangistes. Va suivre l'émission, moi je pars. Moi je ne suis jamais ces messieurs-là. Va suivre l'émission, je pars, reste. Je n'ai pas cet au revoir. Kimbangiste balingi vérité te. Ma compagnie Papa Nzouzi à lobby. Ils sont toi chercher. Papa
Magiste balingi vérité te. Nazali na collègue nanga. Nazoyebisa malamu ke nalandi na émission Papa Nzusi. Papa Nzusi apa mtu munene wana. Papa Nzusi oya EJCSK le Diangélisme. Nalandi na émission azolobela la seconde venue ya Christ. Nayebisa ke Papa Nzusi alobi seconde venue ya Christ eza Papa Diangé. Yete! Ikoza Papa Diangé na ndenge nini? Eza Papa Dialungana. Papa Dialungana ye wana sopeki makila na kikulukuta. Azali gardien ya temple. Ye wana akufaki le na 2001 1 plus 2 plus 1 égale 3 chiffres ya Christ. Nous allons comprendre na yote c'est que totika. Oui papa. Makambo oyo oyebisi nyonso wana toyoki yango. Mais soki na kotala na komona makambo ya Christ bampelo nde bayaka nango. Batie date na bango ya kovénérer Christ na bango le 25 décembre. Bakimangi sepe bovandi na makalkili na bino botali bolobi ke Marie Ange abimelaki na 9e mois. Le roi abimelaki na 9e mois, Papa Dialungana abotami na 5e mois le 25. Mo chepe date ya Papa Dialungana ke Christ il est Papa Dialungana. Yewana Christ. Mais oyo zoloba na biso ya Papa Nzusi. Azoloba seconde venue ya Christ. Debi ke Christ alobaki na koya na kombo na ngai ya sika. Siko Christ wana o Papa Nzusi azolobela wana. Nano ayate. C'est lobino. Te bandeko na ngai. Lomba nanu papa. Christ nyonso balobelaka ye. Réalité ya Christ wana o bozoloba ya kala wana ya Bible. Balobelaka pe na Bazakari, Bezaï elobela makambo Christ wana na koya na ye. Mais Papa Diangenda pe balobela ye. Non alobela ye. Simon Kimbangu na 1910. Alobaka ki akobotama na 1918. Et puis tina bangola na tangu ya kala na mama mankaba. Basimbisaka ye Bible. Basimbisaka ye libanga. Basimbisaka ye soso. Balobaka biloko oyo totikeli yo okosela troisième fils ya Simon Kimbangu. Opesa ye yango. Ezalaki déjà ba promesse. Et en plus Papa Diangenda ye moko. Aloba pour Christ nyonso alobaka ba profession esalemaka. Kolo ezalaka liwana ye. Papa Diangenda pa laka liwana ye. Ya banda koloba banda kalaki mokoto 87 oyo adresse ya lopango na ngai botalaka ngo malamu. Effectivement pe Papa Diangenda kufa le 8e mois. Et ça déjà ma prophétie azoko prédire azoko loba. Kolo Yesu Kristo abongolaka mapa na mbisi. Et comme ebele batu balia Papa Diangenda pe abongolaka kwanga na Thomson batu balia. Oya bana korekiko mabanga o babamba Yesu. Bobi ke Papa Diangenda pe babamba ye mabanga. C'était les prophètes mal compris. Makambo loba yango wana eza ya solo. Azo confirmer azo laksaki azana ba trace ya Christ. Makambo Yesu asalaka yepe ezo correspondre na makambo asala. Oh papa. Nini? Nini elaksaki Papa Diangenda ye wana Kristo amibale. Bref eza wapi? Oh, papa na ngai. Toyoki pe mingi tolembi. Bandeko na ngai boyoka. Na yoki mambolobi awa. Mais makambo nyonso ndenge eza boye, nga naza na Bible awa. Tokotala makambo bino bolobi wana. Soki ya Papa Dialungana, yende Christ, soki ya Papa Diangenda, soki ye pe Christ. Parce que tolobela la seconde venue ya Christ. Tokotala la Bible kotel sa biso parce que eza makomi Egotel sabiso soki nani na kati ya bilembo wana azali. Bon Luka preuve na Bible ko lobela Papa Diangenda. Zela. Yo za tembelo kwa toma bwe ndenge nini. Zela. Bile aussi sabiso makambo nyonso. Bon, yango la bandeko na nga. Tokotanga nanu na 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16. Et le Bible. Parce que le Seigneur lui-même descendra du ciel avec un cri de commandement, avec une voix d'archange et avec la trompette de Dieu. Et ceux qui sont morts en Christ ressusciteront d'abord en premier.
Sadi bandeko na ngai oyoki makambo komami awa oboyoka ozela papa loba na yo eza na fils boyoka aloba balobi boye nzambe moko akokita c'est-à-dire mutu ntango akomi na baniveau christique akomi na baniveau moko ya likolo alati nguya ya tata nzambe donc nzambe ye moko akokita na kati ya mutu wana parce que azoya alati nzoto mpo ya kosala mosala ya tata nzambe na se ya mutu ozomona oyo ntango akokita wana babi akokita wana akokita na commandement bino nyonso boyebi awa mutu azaka na commandement nani nalobi papa yangenda oza komona na bapie gauche boyoki yango deuxième fois tokei balobi mutu wana akosala nini akobetisa trompete nomona papa yangenda akobetisa fanfare uta sutembe loba na papa akobetisa fanfare eke ya misato balobi ke non bayeba kufa bakosala nini bakolamuka biso nyonso tobanda komona papa diangenda ntango azodirige fanfare na ye okomona bakarte ya bato bakufa basali nini na jukeko karte ya papa na ngani balaki balokoti yango c'est-à-dire mutu atango akomi na dimension christique dimension ya likolo akomi nzambe akoya na nguya yango ozomona ke non papa diangenda azali la seconde veni bazwa kolobela yango awa makambo oyo bakomi ezali papa diangenda eno papa dialungana na comprendre po papa dialungana atikala koyebisa ta mokomo na fanfare atika mpe kosala juka ta mokomo avant na ekolosa solo eza papa diangenda papa nzuzi ana tata simoki mbango alobaka to continue kotanga bible omoni yango makambo pasta atangi aza na raison na mokanda oyo atangi ye na 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16 aza na raison puisque Christ oyo esengelaki aya il fallait azala na batroupe na ye parce qu'il fallait commander batroupe Christ wana il fallait yembisa fanfare Christ wana mpe il fallait ntango ye azali aoyembisa fanfare bato baza kosekwa mais n'importe papa dialungana en tout cas lokuta mabe te atikali koyembisa fanfare te atikali osesa eduke te et puis aussi bato basekwa na juke esalemi kaka na époque ya papa diangenda donc collègue na nga wana akwei azani kaka kimbangista kondima te mais akwei parce que oyo ezali ngai te bible yango mo moto ezoloba en tout cas bandeko na ngai vraiment mokanda ya nzambe bibilia solo etalisi biso vérité le 25 mai tofetaka yango mpo tozalaki na conscience te na makambo nyonso pasta ateyi biso en tout cas le 25 mai mpo na lelo abu nayoki ndenge pasta atalisi biso na mokanda ya bibilia elakisi ete le 2 mai ezali date ya solo ya célébration ya deuxième second veni ya Christ pamba te ngai moko mokola le 25 mai nakuti na sayo bamécanicien bazondongana na bakimbangiste babetani mabanga bato bazoki nga naza mokolo elakisi ete moto soki mokonzi akomi na suka bokonzi esili babwakelaki mabanga ndenge babwakaki mobutu yango ngai na confirme ke le 2 mai ezali date ya solo ya célébration ya second veni ya Christ kaka na sayo wana na ipak entre ngiringiri na kasavu namona ngai mpe nayebi yango babetama mabe bakimbangiste bazwa lukutu babeta bango le 25 mai wana mpo ya solo manzamba alinga yango te epuis ya solo papa wa Roma ya solo yango wana bakutanaka le 2 mai 1989 mwalongo papa diangenda seke eza journée ya solo ya koconfirme célébration ya mwana na nzambe namoni ya solo vma papa dialunga na arien naondima te namoni na trace nemo te eloko elakisa ngai
makambo papa diangenda sala nai oyo aye Le na 25 ondimaki yango nandimitema bayebisaka bino botanga babibili yanga bibile nanga yango. Afternoon, my friend. How are you doing? Fine, thanks. How is the family? Things are well. How is the kids? Everything is Your well. wife? But I have a question about what the people talk now about the second venue. Which one? People are talking about second venue. Yeah, like last time we are talking about it, the second venue of Christ. So, you know, in 1910, Papa Simon Kimbangu says, go to born again in 1918. So that is the Chris Diangenda. As Papa Diangenda born in 1918. And Papa John Paul in 1980, on Talking about 2 May, yeah. is coming to meet Papa Diangenda. Then he says, Christ is African and God is a Black man. is a black man. So we must tell the Africa the true story to go back to their ancestors. That's why the time of Jean Paul to go to Italy, they shoot him. He was killed. He was killed, but he doesn't die. You know. So Papa Diangenda is a Christ, is the sign. Christ, I was looking for evidence how to believe. yeah, the evidence. The all the- evidence is, you know, the first Christ, the first Christ, they throw him the stones, and he multiply the bread and the fish Now and give the they people. have another Christmas, Yeah, no Christmas. That's the 25th December, December. and That the is the fact. 25th May of Gimbantista. Also, is the copy. Wrong. You know, it's the wrong date. Now The- you have to follow The May real, to the real date is a 2 May May. that we are celebrating for Second, Christ, the second venue of Christ Diangenda. is it in the Bible? Yeah, in the Bible, you can read 1 Thessalonica chapter 4, verse 16. They explain things There's about everything because they say that is coming to commandment and they're playing a fit. So it's a Christian agenda. can we believe now Yeah, then you can see the people die the time you're making when they walk. the walk. Yeah. Then you feel you find the rage is falling, it fell down. Thank you. Yeah, you know that, my Thanks. brother. Thanks. So you must make the research. You know, okay, Christian agenda Okay, is okay. a genuine Christ. Let's believe it. You must believe it that Thank you. it's not us. It's a Bible says. Thank you, my friend. All right, thank you. Merci Eboka Style, merci na équipe mobimba oyo tozokumbela bafaire na mokolo mwa lelo lokola bomesano bandeko balandi biso partout na mokili mobimba ba réclamation zoya. Merci na ba chaîne partenaire pe oyo bazo diffuser émission boyebi ya mokili tozalaka toujours na Papa Nzuzi Nkoya Kingombi. Je crois que bo remarquer que biso toza ko intervenir après ba sketch oyo zoleka, c'est juste pour na d'abord bo capter message et puis na simanango Papa Nzuzi ayanolela bino message yango oyo ebatami na ba pièce théâtrale ezani. Mais tu remarqué que awa ba épinglé concernant Tata Diangenda et ba ke même aussi quand même ba prouver ba verset biblique. Alors naza na Papa Nzuzi Nkoya Kingombi. Papa Nzuzi tolandi na bokebi ba sketch oyo ba na KTV ba osala et cette fois-ci ba épinglé makambo ya Papa Diangenda. Ba lakisi même noir sur blanc que Papa Diangenda makambo na ye ezape même na Bible. Na évité d'abord d'entrée de jeu par rapport ya makambo yango ndenge bandeko na basana. Mangi mingi na batata ba mama bazwi biso, c'est-à-dire Papa Diangenda azaka la seconde venue ya Christ ndenge Nzambe alobaki ndi makambo elobelaki. Ayeka na mokili akokokisa bilaka ya 4e génération. Po Yesu abaki ozonga na 4e génération. Ekoleka te bobomona. Ayeko sala to lakisa bino ba comparaison. Yesu babamba ya mabanga kolo ini Papa Diangenda babamba ya mabanga babengaki Yesu magicien ndoki. Depuis babengaki Papa Diangenda boye. Kolo Yesu amitipiaki ma Papa Diangenda salaki yango. Kolo Yesu alekaki liwa. Papa Diangenda salaki yango. Papa Diangenda atongi lingomba esambeli mbo batu nyonso. Ndengi kolo Yesu bayelaki ye ba cadeau epa ba mage. Papa Diangenda pe ba chef spirituel bayelaki ye ba cadeau. Okay. Vous comprenez? Pour nous l'accepter, on a dit Christ. C'est le même makamba salaki tangazaki Christ et bandeli. Tango yeli susu yangwana kaye. Mais tout le monde même un pasteur approuvé on a ba écriture à 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16. Ils ont le bela makambo ya Tata Diangenda kuna na 4 voir même. Tu ito lo banini. Papa Diangenda
tango Bible ezoloba ete akoza na voix de commandement. Angelu akoganga na munoko makasi trompette nzambe ekobeta. Bayeba kufaki na nkolo Yezu bakolamuka. Effectivement. Mutu azalaka na voix de commandement ezalaka nani? Wa commandant bato ezalaka soda, ba général, capitaine, tout consort. Christiana babitanga oya koyela bon faza na voix de commandement. Diange na zangi na ba pied gauche. Bana commandé bango. Fanfare trompette nzambe kobete koya. Ozomona balobi yemo pe abetsaki fanfare. Babi yemo ko tata nzamba koya le Christ est là. Ye babenga nzambe akoya. Pe batu bakolanda ye bayeba kufaki bakolamuka na kola ye. Tango tata diange na zobeta fanfare. Batu nyonso bazaki okufa banda kolamu. Bazomona ba carte na bango. O carte ya papa kingani ya mama kingani so taba osala juki. Mais so tozongi e papa dia lungana. Juki wana nyose bluka papa diange. Ko yembisa na fanfare atikali ko yembisa te. Yaza Christ te. Christ c'est papa diange na yango pape Jean-Paul II aki ko confirmer na mokili le 2 mai 1980. À l'activité les Christ africains affirme Jean-Paul II. Papa Ntuzi bon bayeba kolanda nzela oyo te ya papa Diangenda pona kotombola kombo ya papa Diangenda tant que Christ et suka na bango kozala ni parce que au fait na on dirait les kamanga papa Diangenda bandi kozwa place, on dirait que les deme et bandi kozwa place, on dirait que promotion ya papa Diangenda et bandi kozwa place mais bayeba ko tosa te pour que ba panza pe ba église na bango te parce que ça pas ce que le baki papa Diangenda de Christ entre temps déjà bango ba te yaki déjà Christ mososo bon en vérité ça la race mambo changer ezaka lokola mbongo ti to mona ko lia liboso Zaïre tant ba changer biso to komi na franc to changer kaka de makama nzambe ezali ya ko bakisia mibale balobaki lingombe etikala moko c'est l'église kimbangisa wana tata kimba mutalo bango le 10 septembre 1921 mbanza sana c'est l'Obama yango pe ko salama c'est l'église kimbangisa olingo lingate yango ne ko kende to kolana nzela yango papa diange na abande koloba nzela mususu ezate ezai kasi yango siko tozokota c'est ça naibike ba escroquer bandimi ebele ba pasteur pena wana pena fona za la vérité pena ba pasteur ba escroquer bandimi ebele na temps onyo surtout ozalaki donc bato bazalaki aveuglé to bazo continuer toujours aux aveuglé et papa tout dernier message na bande ko nyo surtout oyo vraiment en tout cas bazo croire et même ba opé ba croire te na mokili mba partout dans le monde. Oh dernier message na d'abord ba pasteur ba yeba kiti et loko sela bango parce que makila nzambe za kana so peuple bantu ali ko sambela yango o bazaki na ba vocation ba bandai kotea yango ba passer msube ba komoti ya Yesu za mutu mwindu mais pona comme ça l'incarnation ya Christ wana za papa Diangenda ekomi siko fuba kota munde ba koti na Yesu fuba kota sous l'incarnation na ye obligatoire parce que Jésus o bango ba bazaki mutu mwindu zaki na l'an zéro ozomona babaka ki ne kuluzu na bakongo na mbata kukuluzu bakundaki na grotte mbanzangu ba isura nyo fo ba yeba grotte ngezaki ni o mari bakende kofungola ezaki awaka na mbanzango yango wana ete les 2 mai vendredi et les 2 mai to ya to célébrer la seconde venue ya Christ papa Diangenda konti dernière question to ya to roboche ba bâche parce que ezaki liboso ba bâche minene bon ba bâche bakataki bisongo pa bakimbangiste eza jalousie ozolia pona combattre ya Diangenda soka saki lingomba te ozokende ba poto komi mutu pona komba papa Diangenda mais batie ba photo na ye ye okati yango mabe nini kolanda to malamu nini kolanda nyos na tiki yango et pas bamvola misa to basala o bango bali voilà na ebiete tes explications claires pa ya papa Ntuzi kwa ne kingombi to suka kaka na kofinga te na critiquer te mais to poussa pe makanisi musika to sala ba recherche et surtout ba confrères journalistes to za vraiment obligé à sala ba recherche parce que makambo yo ndenge zo kendele tina ba 2000 kala mingi ta wato komituna ke qui avait raison. Merci beaucoup Nabande Konyo, surtout Bazaki derrière les caméras. Tokutani Mikolo Zana Koya, d'ici là, portez-vous bien. Allez, tout est bien qui finit bien. Allez, ciao. toza banani Noele nani abotami ye
ya solo batata bamama toza kocelebre la seconde venue ya Christ papa Diangenda Kuntima oyo kutu papa à Rome amonaki ayaki le 2 mai po bakutana ye pe alobi ete kolo Yesu azali moto moyindo yango wana tobengisi bino banso boya to célébrer la seconde venue ya Christ papa Diangenda Kuntima tokutana na komi na Bumbu na veni Mayulu numéro 84 na ngonga ya 9h30 mais liboso tokosala carnaval pona papa Diangenda Kuntima biso nyonso ya mukolo wana toya kokumisa mobikisi ya 4e génération Christ et mwana nzambe esi abotami yozo boya ye ozomela ozolia omati bapepe okomi mutu likolo ya papa Diangenda mais yo kimbangiste oboyi papa Diangenda azalaki na raison yango alobaki ba vrai kimbangiste bazali libanda Noël